balingami na Yesu tika ete tobanda liyangani na biso na kombo ya tata ya mwana pe ya mulimo mosanto tika ete ngolu na nkolo na biso Yesu Kristo bolingo na njambe tata mpe lisanga na mulimo santo ejala kati na bino nyonso. Amen. Amen. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Amen. Amen. Na mutindu beto kele ya butelama beto ke kuyimba nkunga ya 34 na nzembo na nzambe Yesu ndiko na biso solo. Yesu ndiko na biso solo. Ndiko ye wakidomoni pera muko mokote Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yena ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yena molino ayedi nyuso Neko ye Bolingo na bilanga nyuso Neko ye Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye asiye na biso Neko ye akozala na biso solo Neko ye Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yepe ajali na muya mingi Neko ye akosuka na muya koyo Muya te Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye Yesu ayedi biso nyuso Yesu peja mosumite sokoto lingine kosolo Neko ye tika ete bofanda pe tosambela nzambe na bomoi totondi yo mpe tokumisi yo Yawe na mibele yo ozali mobateli mobikisi mpe mosungi mosusu azali te tozongisi matondi mingi ya koleka epai na yo mpo ete obateli biso banda mikolo mileki mpe omonisi biso mokolo oyo ya sika na ntongo oyo ya sika nkolo tolingi kozongisa yo matondi mingi ya koleka topesi liyangani oyo na maboko na yo ebandeli ezala yo suka bobele pe ezala kaka yo na tina ete yo nde l'alpha et l'omega
nzambe na biso mokonzi na biso nani lisusu oyo akoki kokonza kati na biso soki ezali yo te. Zwa lokumu, zwa nkembo mpe masanjoli nzambe oyo ezali kowuta na mitema na biso. Merci po ete ozali nzambe tozali na elikya ete nyonso oyo tokosala na kati na liyangani oyo kaka yo moto kozala liboso. Bengana milimo nyonso ya mabe oyo elingi kotosa bokonzi na yo te, oyo ezali kokumisa kombo na yo te, kolo bengana yango. Tolingi ete molimo mosanto na yo ezala na biso nzambe na nguya na ntina ete yango nde ekoka kosala mosala oyo ekoki mpo na lokumu na kombo na yo Yesu Kristo tosengi bongo. Amen. Amen. Balingami na masiya biso tokoyoka mokano na nzambe ndenge nini nzambe azali kolinga ete biso tokoka kosalela ye. Biso tokotala maloba na nzambe makomami kati na mokanda na maloma na mokapo ya misato tokobanda kotanga na eteni ya zomi kino kosukisa na zomi na mibale. Romains chapitre 3 du verset 10 au verset 12 ekomami boye. Selon qu'il est écrit, il n'y a point de juste, pas même un seul. Nul n'est intelligent, nul ne cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Et telokola ekomami boye, muyenge beni azali te, ata na moto moko azali te, oyo azali malamu. Moko azali te, oyo azali koluka nzambe. Nyonso bapengwi nzela, mpe bapesi nzambe mikongo. Ata na moto moko azali te, oyo akosalaka malamu. Ata na moko te, ata na moko te. Amen. Amen. O balingami na nkolo, lokola moto ata moko azali te, oyo azali kosala makambo ya malamu to bolamu na liboso na nzambe, emonisi ete biso nyonso tozali bato ya masumu. Yango wana na liboso na nzambe na biso, moko na biso ayebi esika nini ye akwei, esika nini ye abeti libaku. Pe biso tokolela epai na nzambe, tokofukama epai na nzambe, tokopesa mikumba na biso epai na nzambe. Ye moto oyo azali sembo na ntina na kosokola biso mpe na kopetola biso na kozongisa biso tozala lisanga na ye nzambe. Yango wana moto na moto balingami na masiya na tango oyo tozali koyemba nzembo oyo ya 168 ya nzembo na nzambe na lingala, moto na moto kota na makanisi lela epai na nzambe na ntina ete nzambe na yo akolimbisa yo mpe bondela elongo na biso tango tokobondela mpo nzambe alimbisa masumu nyonso oyo biso tosili kosala. Tobondeli Yesu Kristo ndeko na bolingo. Masiya mosusu azali te bobelese yo, yo nde nganga nzambe oyo oleki banganga nzambe nyonso ba oyo bayakaka na mokili awa. Yo nde ozali nganga nzambe monene, nganga nzambe ya lokumu, na ntina ete mobokoli malamu ya bameme ezali oyo amipesaka bomoi na ye na ntina na bampate na ye. Yesu, yo omipesaki na ekulusu mpo na biso, makila na yo matangamaki, mai na yo esopanaki na ekulusu na ntina na masumu na biso. Oyebi biso lokola toye epai na yo. Seigneur, na mikumba na biso
tosali mabe banda maloba na biso makanisi na biso etamboli na biso nzambe tozali sembo na liboso na yo te topengwi lokola maloba na yo elobi topesi yo mikongo na ntina ete tolingi yo nzambe na motema moko te na makanisi na biso te na mayele na biso te tozangi mpe kolinga moninga moto ndenge biso tokoka kolinga banzoto na biso na yango nkolo tobebi yaka kosokola biso yaka kopetola biso yaka kolimbisa biso na makila na yo Yesu Kristo na ntina ete biso mpe tobulisama matondi na ntina ete yo olimbisaka yo oboyaka moto na masumu te olingi ete moto na masumu alongwa na mabe na ye abika. Merci po ete olimbisi biso osokoli biso opetoli biso me pambola biso na kombo na Yesu Kristo nzambe pe elike na biso tosengi bongo amen. Amen. Merci balingami na masiya maloba na nzambe elobi ete esengo na baoyo bazali mitema pembe na ntina ete bangonde bato bakomona nzambe. Tika ete moto na moto oyo apesaki motema na ye na solo epai na nzambe ayeba ete na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu masumu na ye elimbisami amen. Amen. Ete nazalina esengo mingi tango balobi na ngai ete tokende na ndako na Yahweh. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Malobaki toko oyo Dawidi alobaki na ntina ete ezali esengo ya koleka lokola ezalaki esengo epa na ye ezali pe esengo epa na biso na ntina ete toya na liboso na nzambe esika wapi lobiko na biso ezali ni na maloba wana tolingi kotombola bino nyonso lingomba na masiya boyei malamu boya malamu bino lingomba na masiya lingomba na nzambe batata na bamama boya malamu bino nyonso tika ete nzambe na bomoi abatela bino asunga bino pe apambola bino ngwizulu ya mbote mpe ya kingenga na baina nyonso mekatuka na bisika ya kaka benokele banzenza ve benokele bantu ya inzo baina mekukwiza na tadisi ya nzambi ya beno samuti nzambi ya beno yani kena inzo ya nene inakele na bashambre mingi mayangi na suka yai ikele chambre ina yani mebokila beno na kuvanda kitwadi na yani beno kwiza mbote ngizulu ya mbote na beno lika titata nzambi kuvanda na beno yani kukeba beno pe yani kusakumuna beno ngizulu ya mbote pe na baina nyonso kena kuwa beto na baisi ya nzenza baina nyonso batangu nyonso bake kusosaka kukuwa mambo ya nzambi na a travers beto beno pe
beto kena kuzonzila beno ngwizulu ya mbote te ya kingenga bikati tatanzambi kutatamana na kusala na beno na tangu ya nti na bilumu nyonso ina kena kukwiza ngwizulu ya mbote na bakulundi ya dibunu bamikengi beno kele na beto hawa bakonseyer na bisiele ya tatanzambi bikati beto nyonso beto kwiza na kiyenge ya mfumu beto lena zimana veba komision nyonso kena kusala samuti bamambu nyonso kubonga na katikati na lokutukonu yae bika tatanzambi kuvanda na beno ba groupe invité ba ina kena beto ba groupe au programme bika tibeno pe beno kwiza na ngizuri ambote bika tatanzambi kusala ina yani mekuzola kusala na tadisi ya beno nina yao beto nyonso kena uzoza kwiza kwetu mu tatanzambi merci beto ke kukota na kati na kiese na kuimbila nkunga mosi ya kiese ina beto lenda kulagisa kiese ya beto na tatanzambi na yangoto zaliko senga na papa Hervé a kusambela nzambe na tina yete nzambe abongisa mitema na biso mpona kuyoka maloba na nzambe tobondeli nzambe tata na likolo tango esi ebele mikolo na kuyoka maloba na yo pambola tata maloba na po maloba na elobi na biso muntu kele deka moyo na mampa me muntu kele moyo na mambu na ngeni nzambe pambola maloba na pambola nzambe musali na yo oyo poni na ngonga oyo na kolesa lingomba na yo pambola lingomba na yo pambola musali na yo na kombo na Yesu Kristo Masia tosengi bongo amen amen dibundu beto ko kutelama beto nyonso beto ko yimbila nkunga ya beto ya yimbila 41 bibuku zole ya tete samwa bila wena walude
matondo beto kuvanda beto ke kusambila nzambi tate ya beto matondo samuna mambo yange zonza yange libundi yange kena kuwa na kumi ya Yesu. Amen. Amen. Beto ke kutala mambo ya beto ya kilumbu yai ya kele mambo kele na kati na mukanda yai ya Matai. Matthieu chapitre 8 beto ke kutanga na verset 23 tina kusugisa na verset 27. Matthieu chapitre 8 du verset 23 au verset 27. Bikati beto kutanga mutindu ina yame kusonama na Biblia ina munu muke na yao. Il monta dans la barque et ses disciples le suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par les flots. Et lui, il dormait. Les disciples s'étant approchés, le réveillèrent et dit: Seigneur, sauve-nous, sauve, nous périssons. Seigneur, sauve, nous périssons. Il leur dit: pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Ces hommes furent saisis d'étonnement. Quel est celui-là? Quel est celui-ci? Disait-il, à qui obéissent même les vents et la mer. Amen. Amen. Mambo yai beto kena kupesa yao ngudi ya jamu na lumputu. Jésus, la solution à nos problèmes. Yesu, yani kele mvutu ya bamambu ya beto. Yesu eyano ya makambo na biso. Bankundi ya luzolo. Balingami na masia. Yesengeli toyeba ete volonté ya Nzambe ezali ete bato nyonso kati na molongo mobimba babika. Luzolo ya Nzambi ikele tibeto nyonso batu ina kele na kati ya inza beto kuvuka. Mais makasi ya moto to effort ya moto na se awa ezali limité. Makasi nguya ya nkolo na biso ezali likolo na banguya nyonso. Nguya oyo ya nkolo na biso ezali likolo na banguya nyonso. Maloba maye biso to uti kotanga ezali kolakisa biso to komonisa biso moko na kati na bikamu iseli oyo Yesu asalaki na atina na kolakisa nguya na ye oyo ezali likolo na banguya nyonso mpe ezali kolakisa ete Yesu azali supérieur na ba force nyonso mpe ba force naturelle nyonso ezali na se na tina ete ye azali nde mokolo azali nkolo na nguya atondi na yango mpe azali kolakisa komonisa yango tango na tango mpe bipai nyonso. Matthieu moko na bayekoli na Yesu azali komonisa biso na lolenge oyo Yesu azalaki na mission d'évangélisation na bayekoli na ye mpe na yango bazalaki kotia sango malamu. Bakendeki kotia sango malamu na po ete azalaki kopona bituka te na tango bafandi na ngambo alobi ete tokatisa na ngambo bakoti kati na bwato kati na masuwa bazali kokende na ngambo kuna Yesu ayi kolala pongi lokola Biblia ezali koyebisa biso yango
Yesu alali na ye azali na pongi kati na bwato mekasi likambo moko ya monene likambo moko ya kamwa na ndenge oyo totangi na Biblia bwato ekomi kozinda na mai mopepe ya makasi eye katikati na ebale mbonge ekomi kotumbuka mekasi mopepe yango bwato ekomi kokota mai bayekoli bamoni ete bango bakomi na danger bakomi kati na pasi mokakatano monene eyi mekasi nkolo na bango azali kolala balingami na masiya na tango tomeki kosusula maloba oyo tokoki mpe komona ete biso mpe mobembo na biso na se awa ezali comparable na mission d'évangélisation oyo biso mpe tozali kosala elongo na Yesu na ntina ete abiangi biso koteya bisika nyonso lokola ezalaki ye na bayekoli mpe na mobembo oyo mondimi nyonso oyo atondi na mission oyo azali kosala mission oyo na ndenge oyo elongo bani esengeli ayeba eke mission oyo mpe etondi na mikakatano mission etondi na mabaku mission etondi na bamenase mission etondi na bitumba mission etondi na batentation basekuse bokono makambo ya ndenge na ndenge ekoki komenasa biso na kati na mission oyo me bayekoli na tango oyo bamonaki ete pasi eyeli bango mikakatano eyeli liwa yango wana ebelemi na ntina ete na katikati na ebale eloko mosusu ezalaki te kakufa me kasi bayi kozwa likanisi tozali elongo na nkolo na biso balamusi nkolo na bango nkolo lamuka biso bikisa biso tobelemi na kufa nkolo lamuka bikisa biso tobelemi na kufa na tango Yesu alamuki pe ayibisi na bango ete me mpona nini bino bozali na bomo bato na konzima moke likambo Yesu asali nini agangeli mopepe fanda nye agangeli mopepe esuki mbonge nyonso esuki mai oyo ezalaki kotomboka na ntina ete ekoka komina basali na Nzambe ekoka komina bana na Nzambe oyo bazalaki na mission yango esuki esili nye baoyo bazalaki na ye bakamwe oyo moto ya lolenge nini oyo moto ya lolenge nini akoloba ata na mai na mopepepe ezali koyoka ye botala bikamwe eseli nkolo na biso bayekoli bazalaki en danger bazalaki na pasi na kati ya mikakatano me kasi bayi kozwa eyano na bango epai na nkolo Yesu bazwi eyano epai na nkolo Yesu Masiya na yango ndeko na ngai biso mpe na mobembo oyo toye na se awa na mission oyo toye na se awa na ntina ete tosalela bato nyonso bazala bayekoli na nkolo mobembo yango ezali na mikakatano eza na bapasi eza na bambonge eza na bitumba eza na makono ya motu na motindo oyo emonani lokola mbonge mopepe oyo ezalaki na bayekoli na likolo na mai me ya biso secours tokosenga epai na nani na tango yo obelaka na tango yo ozali kati na pasi na tango ozali kati na mikakatano na kati ya makambo ya motindo na motindo ozali kolela epai na nani na bamvita nyonso ina ngeke na kubwamana na yao na kati ya mission na nzetolo ina ngeke na yao na isi awa na toto awa samuna mission ina Nzambe kupesa nange na busabumu na mambo ya tata Nzambe me nani ngeke na kuyekola bapasi yange bimbevu yange nyonso ina kena kubwa na tadisi yange na nani ngeke na kudila bamilongoki bakuvumbulaka Yesu ino vandaka na pongi Yesu mekusala bimango bango balamusi Yesu asali bikamwiseli na tina ete alamuki pe agangeli mopepe nyonso esuki elingi koloba nini na bapasi na yo na mikakatano na yo na bitumba na yo oyo bazali konyokola yo oyo ozali en mission yo monzimi oyo ozali en mission
na kati na mosala na nzambe na ntina ete yo ozali na se awa mpona kosakola sango malamu na nzambe ezala na bizaleli na yo ezala na etamboli na yo na lolenge oyo yo ozali to na maloba na nzembo na ndenge oyo nyonso yo nzimelaki mbela oyokaki mbela mpe onzimeli mission bapasi na yo nyonso bitumba na yo nyonso oza na mokumba ya kopesa yango epai na moto mosusu te pesa yango epai na Yesu na ntina ete Yesu azali eyano ya makambo oyo biso nyonso tozali komona pasi oyo tozali kokutana na yango awa na se lela epai na Yesu ezala pasi ya kubota ezala pasi ya kozwa mwasi ya kozwa mobali ya kobala ezala mikakatano ya kozwa mosala ezala mindondo ya ndenge na ndenge oyo bato basila kokotisa na kati na bino banzimi na masiya ezala makambo ya motindo oyo ezali kokangisa bomoi na bino me toyeba ete Yesu azali nkolo e azali nzambe ye nde eyano lela epai na nzambe epai na moto mosusu te yo oyo mesana kolela epai na mama wana epai na papa wana te kuna te me kasi awa kuna te kasi awa kuna te kasi awa epai na Yesu biyano ezali epai na Yesu ba solution ezali yango na ndeko na ngai na tongo ya lelo na mokolo ya lelo oyebaki te peut-être ozalaki kati na ignorance yeba ete Yesu ayakaki awa mpona yo Yesu azali elongo na yo alobaki ete nazali elongo na bino kino suka na ekeke alobi ete tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre yende moto atoni na nguya wana moto ata moko te akoki te o me kaka nde Yesu belema na Yesu lela epai na Yesu na oyo yo ozali kozanga na yango tika ete nzambe asunga yo na manenga oyo biso tokoti ya 90 jours de prière intense oyo ndeko na ngai lela na tina na likambo na yo Yesu azali eyano mpona yango tika nzambe asunga biso pe apambola maloba na ye amen Amen. lokola biso toyoki maloba oyo biso nyonso toko réciter thème na biso Philippiens chapitre 2 le verset 9 à 11 tokie Philippiens 2, 9 à 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. La vie fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ, toujours prêts à nous entendre, à répondre à notre cri, qui connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour, serve en cette exigence, il est riche en son amour, elle a dit fidèle et tendre.
Savons en Jésus-Christ, toujours prêts à nous comprendre. Nous sommes sans souci, ils ont dit pour que nos craintes, pour lui pour notre cœur. Viens que cette parole est sainte, nous donne le pour nous. Elle a dit fidèle et grande. Savons en Jésus-Christ, toujours prêts à nous défendre. Il nous suit dans la prière, nous entourons de ses bras. Et c'est lui qui fait les faits, qui décide des combats. Elle a mis fidèle et tendre. Savons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous apprendre. Quand on s'unit, et nous pas nécessaire à chercher la sainteté. Il est ouvert nos prières et nous met en liberté. Bambangi ya luzolo mutindo beto kena kuwa yao lumbu nyonso beto kena uyimba kana beto kele na nzila ina ya mfumu ya beto Yesu yani ke kupesa beto banzila to bamvutu ina me kufuanakana yani ke kulibere beto na bamambu nyonso ina beto ke kudila na tadisia yani na manenga ya 90 jours de prière intense ina beto me kukota mutu na mutu kena jambo ya yani position ngele na baka singezola kutela magetela mayange singeke fukama yange singeke kuvanda yange medila na tadisi ya mfumu zonzila diambu yange na mfumu samuti sibeto zonzila diambu ya beto na mfumu yani mosike kusalila bikati na kilokola yai beto kota na kati ya lusambulu Yesu ngenzambi ngetake ya beto ina kena mazulu beto kena kulomba na nge samuti dibundi yange kena kumona mpasi awa na toto dibundi yange bakena ba menace na mission ya nene ina ngeme kubikila beto samuti ngezonzaka aller partout le monde entier fait de tous les hommes et disciples Seigneur nina kisalu ya beto kena kusala kintwali nange tala beto kena kumona mpasi bantu mekutelama bampeve ya imbi pe mekutelama mutantu mekutelama menani ke kuvanda kitwani na beto zaba tingeke na beto nange beto kele bantu kaka baina ke kununga en toi Seigneur nous sommes toujours plus que vainqueurs nina ya ngeke na utela ke ba mama bakena kuyaula batata bagena kuyaula bana ya fieti bagena kuyaula bamambu ya mutindu na mutindu na kati ya luzingu ya bao kana ngekele ve akivana beto mpasi nina yao beto kana kubokila nge mfumu ya beto ngeni nzambi ya beto kuiza kusalisa kuiza Seigneur viens au secours car nous sommes en danger notre Père notre Dieu viens intervenir sans toi Seigneur notre vie ne sera que jonchée d'échec en échec. Éternel, notre Père, notre Dieu, Nzambi tete beto, oh Nzambi na mboka na likolo, kita, tika ete, nguya na yo esala kat na biso, na tina ete na yo, biso tozali kolonga, na yo, biso tokomwena bikamu isedi, na yo, banguna na biso bakolenga, Seigneur. Tala, ebele na basi, ebele na ba mama Seigneur bazali kolela natina ete balingi kobota mekasi mabota ekangami ba mosusu baboti mwana kaka moko likambo pasi soki ezalaki ete babota te mekasi azwi ndingisa ya kobota mwana moko ekoma lisusu mpona kozwa mwana mosusu eyi pasi eyi mikakatano eyi mindondo na kotela malamu yawe yosalela eke mwasi nyonso akobota na tina ete atondisa mokili mekasi tala mindondo wana mikakatano wana bakoti kati na badifficulté de conception
bakoti kati na bastérilité secondaire oyo ezengi ntina Seigneur masiya nzambe na biso pesa bana epai na bamama oyo bazali koluka bana babota lisusu nzambe bana wana bakozala bakadre na mikolo koya bakosalela yo nzambe bakosunga ekolo nyonso baka mpona lokumu na kombo na yo nyata nguya ya mabe nguya ya moyini makanisi na bato oyo elingi ete bango babota te nzambe na biso mokonzi na biso bonyokoli ezali na ntina ete bana na yo bipai nyonso bango bazali banyokwami na moi moto akabelaka bango te me kasi na butu tala basani ya bilei ya butu Seigneur bamai ya butu bamai ya mabe oyo bisika ezali kouta toyebi te misusu bamai ya bibembe nkolo nzambe na biso mokonzi na biso bilei ya butu bamai ya butu misala bobele ya butu bomengo ya butu misusu bazali kokamata boya yo nzambe na ntina ete bakoya kosalela bango na ndenge mosusu o nkolo yo ozali wapi nkolo pelisa nde mwina na yo mibali ya butu Seigneur basi ya butu ezali kopesa mabumu pasi mikongo pasi nzoto mobimba ekoti kati na bwale o sunga bana na yo tie la frein tie barrage kata balien ya makambo nyonso ya mabe ya moyini satana oyo alingi kosala kati na bana na yo yawe moto nyonso na se awa yo opambolaka ye mpe yo opesaka ye epusa nakozwa nakosala nakozwa metala mabota mosusu bazali na bilakeli ya mabe ete bana mibali bakoka kosala mbongo te bana na basi bakoka kozwa mabala te tika ete bamalédiction sans cause oyo elakelamaki na ntina na bana na yo basili kondima yo tika ete yango ezala nul et sans effet pambola bilenge bana baoyo balingi kokende kopoursuivre baétude na bango na poto Seigneur bazali na likambi ya bavisa bademande de visa na bango Seigneur tika ete ezala positive bazwa baacceptation bandima na ntina ete bakende koyekola na mikili na bandako bazwa mayele po ete bayaka kosalela mpe lingomba bayaka kosalela mpe ekolo nzambe na bomoi yo ozali nzambe me confondre milimo nyonso ya mabe oyo elingi kotungisa bomoi na bana na yo oyo elingi kotungisa basali na yo oyo elingi konyokola basali na yo Seigneur lokola yo moko opengwisi yango opameli yango likolo na ebale pamela mpe yango kati na mokili oyo misusu ezali mosika na biso epemeli na biso nzambe pamela yango nyata lolendo na yango lakisa bango ete yo nzambe moto eleki na nguya merci po ete yo ozali nkolo tala papa azali kobelela batango nyonso na ntina ete akoma na bamaladi incurable bamama babelemi na kati na bamaladi oyo ezali kosila te bapota oyo ezali koyoma te nzambe na nguya te obeleli yo na ntango oyo yaka kosalela yisu me mpo na nini bana na yo bisika nyonso bazali kaka mikakatano bisika ya mosala bazali kotungisa bango kaka po ete bango bayebi yo na ntina ete bango bazali kolanda nzela na yo nzambe na nguya sunga bana na yo salisa bango bipai nyonso yo ozali kimia pesa kimia yo ozali eyano ya likambo ya moto na moto yawe makambo ezali ebele ya koleka bomoi na bana na yo ezali menase me tozali na elikya na ntina ete atako batungisi bango mpo bazali bayenge bene toyebi ete yo Yesu okosalisa okosunga okobikisa mpe okopesa kimia oyo ekoki okopesa liberté na bana na yo biso tokolonga mpo ete yo Yesu olongaki zwa lokumu banda ntango oyo kino libela na kombo na Yesu elikya mpo ete ozali mobikisi mpe mosungi na biso amen. Balingami na masiya totia elikya epai na nzambe na ntina ete mosungi mosusu azali te awa na se lokola tosengi epai na ye moko alobaki ete soki bokeli na kosenga bosenga na kombo na ngai na ntina ete soki bosengi na kombo na ngai bino bokozwa yango tika nzambe apambola nyonso oyo biso tosengi mpe akokisa yango na ntina ete ye azali nzambe na makoki balingami na masiya tozongisi matondi epai na nzambe oyo abateli biso asungi biso banda na ebandeli ya liyangani oyo yango wana matondi mpe epai na lingomba na masiya
na bawe bawuti bipai na bipai bawe bazali koyoka biso pe bipai na bipai nzambe asunga bino nzambe abatela bino nzambe asalisa bino nzambe azala na bino kati na monso mpe likambo moko oyo tolingi koloba na bino ata bapasi ezali ata mikakatano ezali maloba na nzambe elobi na biso ete tobondela na kolemba te prier sans cesse tobondela na kolemba te tika nzambe asunga biso nyonso totelema tika ete toyemba mpe tokosukisa na liyanga na biso na losambo mpe tokopesa mapamboli na nzambe. Nzambe na bomoi kanisa pona bomoi na moko na bana na yo eleli biso epai na yo ebeleli biso epai na yo moyini kuna pe azali kotelema na kanda me ya ye eleki ya yo te yo ozali nzambe batela moto na moto lokola tozali kokende boye bazali kokenda bandako boye bazali kokenda misala ndenge na ndenge boye bazali kokenda bazando bao bazali kata na mikakata na ndenge tozana elike te yo sili kukangola. Merci pona mapamboli na yo pona lisungi na yo tika ete kombo na yo kaka yo kumisama pe bokonji na yo esanjolama banda tango oyo pe libela na kombo na Yesu Kristo. Tika ete nzambe na kimia apesa bino kimia tika ete nzambe na kimia abatela bino pe asunga bino tika ete nzambe na kimia asalisa bino batango nyonso pe na bipai nyonso oyo bozali tika ete kimia na nzambe oyo eleki mayele pe bikaniseli nyonso ewumela pe ezala likolo na bino na kombo na Yesu. Bana na nzambe bokende kati na kimia na nkolo na bino. Amen. Amen.